L'air est grave. Maman Didier Assouta, Davina vient, ça c'est beaucoup trop TV en direct. Maman Didier Boulouba, message dans beaucoup trop TV, à Zolanda. Peuple congolais, nous sommes peuple zaïrois. Ya Laurent m'ta sombele, ya kola ya zali bobunde nabino ya boka, ya ngofa alobi nazala loka robomba tepo nazali, tribik, et puis azala, azape na statu sous musicien. Donc, bino bo yiba musicien de bazala. Donc, fwa la kisaka biloko wana, et blessir bino. Et loko yekotu bumuli mandoulis, kolere le ka. A blessir batute, bozo angou la tenga ma bete, donc, ala kisi pobo la monza masali batine. Donc merci beaucoup peuple zaïrois quand même maman Didier Lobi ils ont été la crise en poto blessé batoté et puis toi na contre rendre na mototé pour tout monde batamakila bato bana makila o batekimboka ba wirera ba jibira ba kofira ba latisa kabino ba katumi ba latisa kabino ba jet ba jampere ba latisa kabino ba jet ba voiture mozito na failu ba latisa kabino pe ba camion bo poki pa kutu bangote mais to lobaki ke mokolo nzambe ko pesa ta ya akabela biso to kona ke sa peuple ya nzambe to na contre rendre na motute pe to zo loba po to banga motute nazara kana parti politique ya motute ngai na banga ka motute na banga ka Yahweh oya pesi biso ngai di bota oyo na fier de lo so na zo simba dagina bo sola mbongo sa bela simba bo bank na oya pe ka pa ya ko jwa credit a 20000 na zi na ibi ngene ni akufuta ya ngora bande kuna ngai na vi ife to tika ka ba faux témoignage bo bunda bituma na bino ko bunda bitumba te o de kaka na ba chaîne à télévision bosa na ba faux témoignage ya mon monde bozo kitaka mon monde boza bo kiti bino tout mbala moko po ero mite mana bine za ko beba hein bo ko si ba kis na Benin na Togo na ba Nigeria lobi to ko mona bino bata maboma ya mon monde bitumbo tozo bunda eza bituma ya ndambe bande ko nangai nzamba si a préparer na vie mutura mutazana dessin na ye mutura mutazana grâce na ye mutura mutazana air na ye. Lélo na la mboula boni, j'ai 55 ans. Na 40, 54 ans, na zone anglais l'autre côté. Mais na 55e, na zui. Mais tala, oye lo bakalelo, tala n'enga na zali. Bogar, don n'enga na lewa, zamba renouvelé nga na nzoto. Don na koubina ba aja, ba 18 et demi, ba 19 et demi. Don, peuple en zambé, tobo sanabitoumbate, Tobo Saraba cible na bisote, mboke zali dirigé na ba étranger, mboke zali dirigé na ba occupant, ba politicien mino mo bolandi. Message a failli na mozito et ko libérer mbokate. Oui, bazo Saraba spectacle a concept, ngape na Saraba plein wana. Sera ba concert ba bouchon, ba totu ba yebi. Na beta na zouk machine, stade plein. Na beta na ba parking interne, na beta na parking ya parler du peuple, batouba bouka, na bouka salo Congo. Na beta na Juk Machine, na beta na Yvonne Chaka Chaka, na beta na Jimmy Griff, na beta pe na Batakan, na ba LSC. Donc, oyo batou politicien, na bazo sala, eza ba ventil, ba théâtre, ba ko libéra ka binote. Mais boye ba ke, Zambé a bongisi libérateur. Mais parmi ba libérateur, biso pe to ba libérateur, ya otorobi. Bon lâcher ma politicien, bon tu casse, oh asali plein, alobi nini, nasima plein ona, bah tu vas zogi nanda ona, tongo bah défi ma pa, bah on libère mboka, na bah plein ona te, oh plein, bah biso tu nanga bon kacho money, failli attendre ici, attendre ça combien de fois, si failli attendre ici on a pas biso toi pour y aller,
Bana kati ya système ya occupation mais failu na mozito il fallait ba bisabino ke kana bazar wa nembo ka bisenza no occupation soka zalaki mobali lokola ngana lumbumba alingalo bake ndenge boya kolomba to bengana ba rwande bake na koki ko sala ngo tempo bana ba corps secret na pokwa ba solo na butu ba si ba zwa ba mbongo failu azali leader te mozito leader te Jean-Pierre Mbemba leader te Katumba leader te bazaba ba traite ma compagnateur et puis Jean-Pierre Mbemba Mozito failu motako bangisa nga azate motako bangisa nga azate na tikali na kumba ya peuple d'ici là bisola bango boko ba banani bana vérité po awa na poto toboyi makambo ya ba politiciens place bokomona ke bitume comme na dimension mususu